voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. la voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo eh. Dans son lit de mort presque. Le cœur battait encore, mais il n'y était plus. Et les médecins m'ont fait confiance de m'expliquer les choses comme cela se devait. Ils m'ont appelé à côté pour me dire, voilà, on l'a gardé trop longtemps hors des hôpitaux, ce qui était dangereux. Avant même d'arriver au Cameroun le 16 décembre dernier, Defao était déjà malade. Defao sortait de Côte d'Ivoire, il était déjà malade. Il est diabétique, il a des problèmes cardiovasculaires, donc c'est déjà un cas de comorbidité. Mais il arrive au Cameroun, les premiers signes d'alerte devaient inquiéter le promoteur qui l'a amené, et il dort 48 heures sans se réveiller. Il arrive à 4 à 3 heures, il regagne sa chambre à 4 heures. Toute la journée, on a toqué la chambre pour qu'il descende manger. Defao n'a pas ouvert. Toute la nuit, on a toqué, il n'a pas ouvert. Le lendemain matin encore, donc le surlendemain, 48 heures après, on toque la chambre, toute la journée, Defao ne bouge pas. Prenant et pris de panique, pensant qu'il serait décédé, le promoteur fait appel, le propriétaire des appartements fait appel au promoteur qui vient, il sollicite la gendarmerie. On dit ok, il faut casser la porte. C'est quand les gendarmes arrivent, le touchent et se rendent compte qu'il est vivant. Et quand on le réveille, on lui dit mais Defao, tu dors depuis 2 jours, tu n'as pas mangé. Il dit non, je n'ai pas envie de manger, j'ai juste envie de dormir. Je suis très très fatigué. J'ai juste envie de dormir. Ça, c'était une alerte. Il a fallu que ses amis des Soukous Makoul se battent pour essayer de le remonter, qu'il prenne une douche, se lève et s'assoit. Il a même chanté avec Adamou Shopping. Quand il a pris sa douche, s'est habillé, il a chanté un peu avec Adamou, mais très fatigué. Je dis bien très fatigué. Et là, on a essayé de le remonter pour aller faire son spectacle le jour J. Il est sorti de la chambre, il est allé faire le spectacle, mais il n'a pas pu exécuter deux chansons. Très fatigué, il s'est excusé auprès du public qui n'est pas en santé, qu'il doit devoir partir. Le promoteur le conduit à la clinique Mouna à Bonanjo. Les examens sont faits et à ce moment, son producteur m'appelle quand je suis ici à l'antenne avec vous. Alors, je demande au promoteur pourquoi tu ne le fais pas rentrer au Congo comme l'exige son producteur. Il dit, président, je ne peux pas mettre un malade de cet état dans l'avion. S'il va mourir dans l'avion, on va dire que j'ai jeté un mort dans l'avion. Il faut le remonter avant qu'il retourne au Congo. C'est pour cette raison que je l'amène à la clinique Mouna, à Bonanjo, pour qu'on le remonte afin qu'il parte et qu'on sache de quoi il souffre. Après cet épisode, je n'ai plus de nouvelles de Defao jusqu'à hier après-midi, quand j'ai lu sur les réseaux sociaux que Defao est dans un état critique à l'hôpital à Quintini sans assistant. Je rappelle son producteur qui a essayé aussi de me joindre quelques heures avant. J'étais en réunion. Je repars, je fonce donc à l'hôpital à Quintini hier soir. Le médecin m'annonce que Defao est dans un état vraiment critique. Son pronostic est engagé. Il est dans un coma de niveau 4. Il est arrivé dans un coma de niveau 4. Sa saturation en oxygène était à 30. Normalement, c'est déjà fini. Bonne année, merveille na baabonnés fidèle na biso, bato oyo bazocontinue toujours kopartager puis koaimer bavideo na biso, ezosala biso énormément bien. Merci surtout na bino bato oyo bozokoma kofortifie et puis komotiver biso, ezosala vraiment bien. Ndenge na annonce bino, lelo tokozala na tribunal ya 2022 oyo eza premier numéro. Je pense que tokopesa baactualité puis banews oyo eza à la une. Merci surtout derrière la caméra à Dari Diwantesa. Merci l'équipe technique et la voix du peuple mobimba. Je pense que naza nga moko te na plateau, naza bongo na Vincent Tuluizi et puis aussi Ambuta Likasu déjà là. Bonjour Ambuta Likasu et puis aussi bonjour à Vincent Tuluizi. Bonjour Kerit, bonjour baabonnés nyonso, bonne année, bonne année na baabonnés na biso nyonso. Oyo bamesana na biso, toswanaka, tosekaka, tobebanaka, me na suka totikalaka kaka bomoko parce que c'est la famille. Donc c'est ça même famille. Donc faut koswana, kobebana, kobongisa. Donc force nango yango wana, pardonner, aimer. Donc en tout cas, mpo na biso toloba na bandeko oyo bamonaki ke mosala biso na 2021 ebetisa bango mwa mabaku moke, en tout cas balimbisa biso. Je pense que 2022 oyo Oh, tokoluka tosala mieux, mais na baoyo bamoni ke tosali mosala bien, en tout cas tosengi bango merci ndenge bazocontinue koencourage biso na voie oyo topona ya La Voix du Peuple. Voilà. Voilà, Mbuta, bonjour na yo déjà, bonne année na bato tala. Ouais, merci Kerit, merci et puis bon retour na Vincent. Merci na bato nyonso, ba bonne année na le boss Tanguy Brice Lulendo, qui est le seul Congolais ami de Bill Gates, motema Mafefe Fanzo. En tout cas, bonne année na bino, na ba gens nyonso ya groupe LTB, namoni wana Bati Service, Bati Fluide, Bati Rénove et puis Bati Énergie. En tout cas, bonne année na boss Bijou Pirate P. Napesi ye ba bonne année place azali, Jean-David Kiambote, en tout cas, ba bonne année na bino. Donc plaisir à trop ya komona na liso na plateau. Et puis nasengi na bato nyonso bakomaki na ba WhatsApp mpona makambo ya sommaire, hein, ke Mbuta oleki mpe mawa trop, tout le monde akokotaka na sommaire te, tanga l'essentiel. Merci mpona critique, parce que bokomi yango mo ebele. En tout cas, tolingaka boye na tribunal eza ya bino, biso oza kaka basali. Donc tribunal eza ya bino. Soki omoni mwa défaillance, mwa likambo boye, en tout cas loba. Soki omoni mwa nkokoso boye, loba, kohésite te. Bon, na baoyo mpe badébordaka na bango ntango babengaka, baza kaka bandeko na biso, moyen to vouloir eza te. Vincent si alobi yango na ebandeli ke c'est la famille, le linge sale se lave en famille. Alors soki tokende na ba sommaire, na basommaire vite fait, El Diablo Héritier Watanabe, oyo bakomobenga El Diablo, ye ayaka na bakomba sika, ase lancé déjà na badéfi ya sika et puis a clôturé année en beauté comme étant un artiste qui vend sur le marché. Tosepelaki, tomoni clôture ya année ebandaki nano na Fikine, oyo ezalaki neti défi mpo na ye, et puis bato bazelaki yango na maboko mibale mpo batala soki ekozala réussite ou ekozala échec. Et bravo Héritier à réussir Fikine et puis epesi chaleur na audience ya koattaquer badéfi mosusu. Et aussitôt kaka abetaki Fikine, tomonaki na esplanade ya Palais du Peuple, asepelisaki bato na veille ya année. Et puis akenda kosukisa yango na Kananga le 31, oyo ezalaki bana Kananga basepeli, bayambaki Héritier en beauté. Mais il y a des dates qui arrivent, par exemple le 29 janvier tokomona Héritier na Turquie, na Istanbul. Et oyo erataka mpona makambo ya Covid, yango bazo kose rattraper mpona bafan nyonso bazelaka ye na Turquie. En tout cas, il y a aussi Stade des Martyrs qui est prévu na mois de juin, je crois, ya année kako, et puis Espagne eza mpe prévu. Donc Héritier, bonne chance à toi et plein succès. Concert à Istanbul, te signaler très bien que c'est 30 dollars. Commencez à vous préparer parce que le 29 eza mosika te, on est déjà au cours de mois de janvier. Robino Mundibu, ye mpe aclôturé année na ye en beauté. Akomelaki na Goma, place abetaki na espace Pilipili, et puis akenda kosukisa yango na Bukavu. Bonne année ya Robino eleki très bien, elakisi mpe ke nzete na nzembo na ye ya Kulumba, bato bayambi yango quand même. Fally Ipupa, après le succès triomphal ya Hôtel Sofitel, Hôtel Ivoire, oyo succès ezalaki ya kosakana te, concert elekaki kitoko makasi. Il y avait la présence même du fils d'Ahmed Bakayoko, ebimisi polémique na Côte d'Ivoire mpona ndenge makambo elekaki kuna. Badétail ozala na kati émission. Et Fally azalaki na baconcert misato na Benin oyo baannulaki yango vu bamesure ya Covid, mpona Covid ndenge ezalaki na Benin. Il y avait trois productions e baannulaki. Aye kose rattraper na ndenge ya kosukisa nde na ye kaka na kati ya Côte d'Ivoire. Abetaki na Sini le 31 et puis le premier na Noum Hotel. Badétail na kati émission. Et concert asini yango eluki même bamwa baflamme, bokoyoka yango na kati émission, makambo emonani monani na baimage. On est là et on va commenter. Donc, et puis pour signaler aussi, Sony Music Afrique et F'Victeam signe un label deal. Donc bon, comprendre, tolobela yango na détail. Merci beaucoup. Innoss'B, Naomi Campbell poste enfin la chanson dédiée à son nom. Donc Innoss'B a post, Naomi Campbell a posté titre ya nzembo oyo Innoss a dédié. Toyebi te nini ekobota nsima, tokodéveloppe na kati émission. Et puis Innoss a clôturé année na ye na Cameroun et puis na Guinée équatoriale. Bomonaki bavantard aosalasala na jet, elingi oloba ke clôture ya année na ye eleki bien. Bina File, ye mpe afetaki anniversaire na ye le 2 après avoir kobeta na tatem na koko na ye Werason. Abetaki le 2 na siège na ye Je me retrouve City, oyo afetaki anniversaire depuis démarrage ya année 2022. en plein succès. Artiste ya mboka, après deux concerts na Tanzanie, ase retrouvaki na Guinée équatoriale mpona koclôturer année. Ye mpe aclôturer année en beauté. Fabregas, après Village Ntemba, concert oyo ezalaki vraiment attendu, asalaki bato plaisir na Esplanade à Palais du Peuple 31 pour clôturer l'année. Werrason, après Butembo, azalaki na Beni et puis na Goma. Bato tout, je crois, baclôturer année kitoko. Awilo Longomba, on vous signale très bien qu'il avait tourné un film oyo ememaki ntina Batanzanie. Enfin ezobima le 19 février 2022 et lancement nango officiel eza na Londres. Entre temps, il continue sa tournée na États-Unis. Plein succès à Awilo Longomba. Février gospel, ça c'est pour terminer. Février 2022, spécial gospel, tozala na Moïse Mbiye le 19 février na Zénith et puis le 20, le 27 février, Majabu concert live na États-Unis. Je crois boyebi Majabu elekaka, bomonaka bamai Kalambai, badebora Lukalu, basere na biso, bato bazala bamembre ya jury. Grand concert eza prévu le 27 février na États-Unis, plus précisément na Washington. Badétail nango na baprochaine émission mpona kosouligner mpena ndenge ozala. Merci beaucoup, Kerip, nazongiseli yo maloba. Voilà, merci, merci surtout. Bah, bonne année à mon vieux Chico Moucheni depuis Paris. Merci aussi à Dada Olungo en Suisse pour un bien maman sociale, maman Mami. De toute façon, tu lui, je pense que la vidéo, moi, ils ont circulé dans les réseaux sociaux sur Fally Ipupa, concerné à 2000 $. Même si soki esalaki mpiaka, nayebi te réaction na yo mpona bavideo wana oyo toyoki esalaki mpiaka ya Fally Ipupa. Bon, réaction na ngai, na olinga na bana nanu na ce qui a marché et puis à la fin tosuka na oyo wana tomoni biso nyonso que depuis année passée, Fally Ipupa azotourner na badifférents pays oyo eza ya ba bato bazoya bafuta bambongo na bango mpo baya kotala Fally. Ce sont pas des Congolais, ce sont des étrangers oyo bayokaka musique ya Fally. Et des concerts oyo biso nyonso tozomona baimage, vraiment ezozala plein e bato bazoya koyoka musique. Le ba récent concert abeti eza babetaki na Sofitel na Côte d'Ivoire. Biso nyonso tomonaki ndenge nini communication ezalaki makasi na public na ye na barumba kaka oyo ya musique dewa ya biso et puis na baalbum ne Tokos. Et aujourd'hui, moi aussi, moi avant même, même pas aujourd'hui, c'était, je pense, c'était hier nde namonaki na epave na biso Zakari Bababasi, namonaki na page Facebook na ye, azwaki mpena concert yango tambola ye pendant ba 50 quelques minutes. Natala, emonaki yango, mais concert liboso nga nasalaki, namonaki concert yango ezalaki mosika. Donc en fait mosika te, da place Zakari avandaki na place moko azobeta ezalaki mpena mwa écart moko, mwa distance moko. Alors je me suis posé la question: ah bon, écart yango boye, moyen bakoma pembe na podium ezalaki te to ndenge? Et aujourd'hui nde namoni que concert yango, place oyo bato bavandaka, namoni na nsima bakiti ezalaki, bakiti ezalaki ebele vide, et puis juste ega na place ebandene, namoni quand même mwa bato balaki, mais na nsima mpena mwa vide elaki. Bon, je essaie un peu de me ressourcer. On m'apprend que eza concert, d'abord prix nango ezalaki 2000 $, et puis ezalaki concert privé. Ngai nango toyebi que concert privé nde toza boye na Kinshasa, bamusicien ebele babetaka yango. Concert privé, bamusicien ebele na mboka na biso babengaka bango libanda ya mboka mpo babeta baconcert. Concert privé eza différent na bashow oyo basalaka en général. Concert privé eza bato basangani, donc biso boye, ngai, yo, Mbuta Likasu ya Daril, tosangani tobetisa ta mosusu Héritier Watanabe. Ça n'a rien à voir na kobeta masolo ya ndenge basala mpena promotion pa nini, panneau, tout tout ebe. Voilà, wana eza concert, bato baye kofuta mo mpo batala. Ozo comprendre? Donc faut otala na contexte oyo bato tozolobela. D'abord il faut otala est ce que ezalaki concert oyo batiaki publicité, voilà, bato baya kokota. No, eza concert ya bato basangani. Bongo soki bato basangani bazalaki na nombre wana, nana yebi eza teke toyo okotela Fally. Non, tosala analyse, ocomprendre? Soki bato wana basanganaki, bayido eza kwa ngai, Mbuta na yo, tozala biso 5 personnes, tosangisi mbongo na biso, Fally aobetela biso, bango bangi bajoindre biso na ndenge tobengisi Fally, faut opesa 2000 $ po peut-être ojoindre biso na lisanga na biso, tosali, tobengi to Fally abetela biso. 2000 $, c'est beaucoup, hein? Ya tobeta, c'est-à-dire 2000 $ eza mbongo ya bacommerce ya bandeko ebele oyo balesaka bafamille mpe batangisaka bana. Fone ezalaka 2000 $ awa na Kinshasa. Eza basalaire ya moto abandi peut-être du premier au 30. Et puis na kina 2000 $, salaire ya 2000 $ eza mpona badirecteur ya babanque, eza basalaire ya mwa bahaut cadre awa na mboka na biso. Donc eza mbongo ndo na kosakana te. Donc soki bato eza, c'est-à-dire soki oyebaka, eza lisanga ya bana, lisanga bato ya mbongo nde baobetisa Fally. Alors oyo alinga joindre biso, donc faut batie bacritère na bango. Donc soki baye 10 personnes, tokobeta masolo nango te. Donc eza kaka toluka moi, toluka, nakoloba nini, toluka moi na torche. Voilà, moni moi ndenge bima, toluka sikoyo na torche. Donc mpo na nga, c'est un faux débat. Tozela Fally abeta mpena ndule, mpena ndenge ezalaka ya bato baye kokota ba 50, 100 $, oyo eza mpena ke non, eza ya public ouvert. Mais oyo ya baconcert privé, soki concert privé bato babengisi Fally, bana bango 10 personnes, sikoyo ya biso nini? Donc voilà un peu oyo nga nakopesa en premier lieu. Nayebi te soki Mbuta akocompléter. Mbuta ya bakisi eza sur yango, affaire piaka ya Fally Ipupa. Bon, bato oyo bazolinga basepelisa mitema na bango, oyo bazosouffrir intérieurement, oyo Fally azoniokola, oyo baolala pongi te mpona nkombo na elongi ya Fally, c'est normal baloba ndenge wana. E bato yango nyonso bazwaka mpe bachance ya kobeta concert privé te. Qu'est-ce qu'on attend par concert privé? D'abord, un mariage, c'est un concert privé. Oui. Une fête d'anniversaire, c'est un concert privé. Club d'amis, soki babengisi artiste akobeta, eza concert privé. Tomonaka badolphe abetaka na bagrand hôtel, baconcert privé ebele ebele ya bandeko. Héritier Watanabe kuta azosakana sakana nango, akutaki ya Lubumbashi epai ya l'Argentier, eya ya moko azalaka na Lubumbashi wana. Est-ce bayebisaki oke batiaki droit d'entrée kuna? Eza nango kaka bato bazolinga bas'amuse, yango wana baolinga basala bongo mpo babisala plaisir. Mais entre temps bazobosanaka moto yango kaka baolobela ndenge wana azokende su komatisa su lokumu ya RDC mpona kobeta na ouverture ya CAN na Cameroun, oyo ozala le 9 oyo na kati ya Yaoundé. Donc moto akolance CAN eza Fally, donc invité spécial ya cérémonie wana. Donc bato batika bato base faire plaisir. Omoni ndenge tribunal ekomi lelo, nde tokoti 2022, moni ndenge makambo yango bato basekeli ye boye na concert privé. Motu nyonso akosala concert privé, tokobomba te, tobanda kolakisa parce que tozala mpe na baimage. Mais faut boyeba ngo ke concert privé, ça n'a rien à voir na concert normal. Concert privé, baclub d'amis bakoyokana mpe non, biso nde toa boye, tomisala plaisir, 1 million mpona mpo tosala eloko wana. Motu nyonso akoparticipe, faut apesa 1 million. Soki baza 10, 10 million ekoki nango, bavai na bango. Soki baza 20, 20 million. Bon, mingimingi ezalaka na batable oyoka no table 1 million. Ça, donc babengo concert VVIP. Même na baconcert normal, omona mpe mo batiaka baplace moko VVIP, omona prix nango ezalaka mwa exorbitant par rapport ya VIP na billet normal. Bon, certes asali mpiaka, oui, asali mpiaka na concert oyo banonselaki wapi, na télévision nini, na radio nini. Donc ezalaki mpe concert moko brusque parce qu'il fallait akende Cotonou, azali na concert le 31, le premier na le 2. Automatiquement baye na sollicitation, non, faut beta na sini soki ouverture, non, à part après asini ouverture ya Noon Hotel. Donc akoboya te, aza artiste, faut azwa cachet, abeta, et surtout quand tu es sollicité. Donc yango wana akendaki korépondre badevoir na ye et puis aye azwi cachet na ye, abeti concert privé. Eza lokola bafongola Tenasia to bafongola restaurant Tenasia, babengi bina fila beta, ale bato baye na bango kaka 40 na ouverture ya Tenasia, nde bina fila asali mpiaka. Donc faut toyebaka mpe ndenge akojuger. Batika kokima komba komba, eza wana ya bakati ya solo ya baringi, baclôture na bafil de fer, bobunda nde wana, botika kokimela na makambo mosusu. Mais dorénavant, je félicite tous les artistes oyo ndenge nauti oloba, babimi bimi bimi na fin de l'année. Ça montre mpena que changement ekoti par rapport à ba 5 ans passant. Il y a vraiment un changement parce que tokoma omona na ba fin de l'année deux personnes to mutu moko to trois à la limite kaka nde banda obima. Mais lelo esalinga plaisir, au moins 6 ou 7 personnes babimi. Ekoma ozonga ndenge nalobaka na tribunal ke période biso tobanda ye korenier, tozobima ba 12, ba 13 orchestre, toyoke libanda, ekomi kozonga. Donc moi, je félicite tous les artistes qui font des efforts ya kosala baœuvre bien po epousser ke babenga bango babima libanda. En tout cas, c'est ça que j'avais à dire comme commentaire. Et puis Faut yeba eloko oyo, mutu ntango aza na sommet na ye ya succès, to ntango moto azo régner, yeba yango, soki baosaleli bacampagne ya mabe te, eza faux succès. Succès ya bien, il faut ezala toujours accompagné na bacritique, na bainjure, na baanalyse, na babiloko ya ndenge na ndenge. Oyebi kavana yawa na natala documentaire ya une grande actrice célèbre à l'époque, na ba 1950, Marilyn Monroe. Omoni Marilyn Monroe wana, elle était trop capricieuse parce que akola presque orpheline. Bazalaki orpheline te, mama na ye azalaki en vie, papa na ye azalaki en vie, mais ayebanaki place aza te. Donc kokola ya mwana moko neti bakenda kotika na baorphelinat na banini, donc elle était un peu capricieuse ya vie na ye, mpe elle était seule. Donc elle vivait na solitude moko impossible, et yango moto emema ye ntina liwa na age ya 36 ans. Yango wana, faut otalaka ere mo babiloko ya ndenge wana mpona koévaluaka comment les artistes vivent. Donc elle est morte kaka, donc elle était victime de son succès, emema ye na liwa. Et puis la majorité ya baprêtre na monde oyo, nde tomonaka boye, ntango succès eyaka, bacritique eyaka trop, bakomaka bato ya bakomela badrogue, banini. Donc moi, je félicite baartiste na biso ya Congo oyo bazala na bamaîtrise, bamelaka badrogue te. Donc eza malamu te, okoconseille yango mutu te, mais il faut avoir des nerfs solides pour supporter. Omoni ndenge tozalaka wana, toza na mitema, toza mpe na bacerveau, toza mpe bana ya bato, toka mpe na bafamille. Le temps bafingaka biso nde toya barobot oyo babetaka kara, baa banerf solide, mais bato tout eaffectaka bango. Même moto ozomona azorépondre te, des fois ntango basololaka famille boye, mposa kaka kufa. Donc bafanatique bayebaka eloko wana te, ou bien bayebi mais babosanaka, basalaka yango, basalaka yango exprès quoi. Donc eloko wana koloba ke non, Fally est en train de subir donc succès oyo aza nango, azosubir wana. Wana eza baconséquence ya succès. E mutu nyonso oyo aza na succès lelo azosubir yango. Ozomona te, Héritier abeti Fikine, Fikine esali plein, bato tu bazomona na miso, bazwi kutu drone, bamati likolo mpo bomona mpena kote limite esukeli, mais bato baye kaka rien, o Fikine ampiaka o azobricole. Donc mokili eza bongo. Inonce ata asali effort ya ndenge nini, critique ekoya kaka, parce que baza compté parmi baartiste oyo lelo baza mpena na classement ya top 10. Donc il faut koféliciter bango, baa banerf solide. E biso mpe totikaka te, soit toyaka na critique positif, soit toyaka mpe kokonsole bango. Donc c'est comme ça. Voilà, je pense que Sony Music est aussi signé na F Victime. Tout omoni Sony Music est aussi signé na F Victime, mais toyebi ke baartiste ebele, musicien mboka na biso mpe basigna na Sony. Nayebi te, mbuta, ozomona te ke créer badérapage, soit biso Dérapage neti ndeni? Par rapport esigné na label oyo ya Fally Ipupa, biso toyebi ye aussi des musiciens bayokana na Fally te. Bakomona lokola ekomi mwa injustice, lokola mwa moto na moto akobendana mpe na kwana ye, batikela sikoyo F Victime ye moko agérer. Wana sikoyo eza esprit congolais oyo esalaka moto avance te na makambo. Dans la vie, il faut être professionnel. Oyebi, ntango oza professionnel, tokozala mpena ngai na Vincent tolobanaka te, mais ntango bavandisi biso na plateau na tribunal, ambiance epesami kitoko, okanisa likambo eza te. Ntango mpe kosila nango, Vincent ake na ye, nga mpe nakei nanga. C'est ça l'esprit professionnel. Yango esalaka avancement ya baoccidentaux, parce que batalaka nanu profession, partie wana, aspect professionnel. Le reste, ça, c'est une autre vie. Yango moni na félicitaka bato oyo batiaka nanu profession avant tout, et puis amitié eyaka après. Franchement, mundele to moto aza na vision, atalaka réussite na ye eza na plan nini, na point nini. Yo musicien oye kovanter mpo bazwi yo na Sony, ntango Sony esali collaboration na label moko tierce, yo osiliki, okanisi mpena Sony bakoyoka mawa to bakosala 3 jours bazolia te mpo yo osiliki, tandis que yo moto osepeli mpo ye wana. Non, mais Fally un victime na ye esali peut-être baide moko boye mpo emata, il faut travailler na label moko boye eza mpe na trempe moko ya likolo mpo ezala mpe considéré, ezala mpe respecté. Soki yo osinaki na Sony, kasi respecte contrat na bosinaki na Sony te, parce que okomona jamais makambo oyo tosalaka na Congo aye apparaître kuna. Wana ekomi makambo na yo privé. Soki ozwi jalousie to méfiance, otie na kati na yo mpo omoni ke un victime epusani pembeni wana. Kende oluka baproducteur noko, oluka mosusu oyo ozalaka na bango liboso. Mais moi, je sais que Sony Music Afrique, bien que eza yango te oyo tomonaka na baÉtats-Unis, eza na branche wana, eza branche Afrique, eza na ndenge nango, mais ça pousse quand même les artistes, pas trop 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 comme on le pense, mais ça pousse quand même. Bango baza wana quand même, ils ont des projets bien oyo tokosepelisa biso na 2022 oyo. Donc to vouloir nango te, eza plan d'action na bango, eza projet na bango. Soki basangani na Universal to na Sony to na nini ya artiste oyo asina na Sony, etali na nini? Donc ça n'a rien à voir. Eza esprit professionnel, faut ezala na boulot, c'est très important. Donc déjà okoconseille bango nini, baoyo baza déjà na kati ya Sony? Esprit professionnel. Donc oyo akokima, seka aza professionnel te, aotravaille kaka na ndenge aliyo to amiyeba sort na ye, avenir na ye moko. Mais ntango oza professionnel, oza entouré na baprofessionnel, biloko ya ndenge wana bakokipa ngo jamais. Otala nde carrière na yo. Un victime ezala wana comme nakoloba partenaire ya label na yo, ça ne te dérange pas ya komata. Kasi un victime, bakoya balobaka non, tobloquer ya mata te. Donc Universal baoluka baintérêt na bango, pardon, Sony baoluka baintérêt na bango. Soki yo oye mpo casser baintérêt na bango, bokata mpe partenariat. Donc c'est ça, voilà. Voilà, Vincent Tuluzi ya obakisa sur Oyebi, oyebi, biso bacongolais, ndenge nalobaka des fois, toyebaka eloko tolingaka te. En fait, lelo il y a des langues qui disent que oh, Fally akoma okanga g, akende na baplace mosusu, soit disant alobaka ke bato mosusu babeta te mpo bato mosusu, ye moko kaka abetaka, hein? Mais maintenant, eloko moko boye oyo ekofongola bajeune, ekofongola makambo ebele, es'associer na Fally, maison production wana es'associer na Fally Ipupa, il faut ezala kutu sujet moko de joie. Parce que ce que les gens disent là, nous tous, nous savons que c'est faux. Mbuta Zawa, pour qu'on sollicite, on sollicite un artiste musicien, on n'a pas besoin de recourir chez notre artiste. Non. On n'a pas besoin, on regarde, on fait les sondages. Batali, nana, aza na top, to na top te. Batali, ba moni ba critères na bango que c'est bon, ba obengisa ya kobeta. Malgré les appels mosusu babengisa ye boye. Bon, basengaka mpe soki artiste en bonne relation na producteur e mo akotuna ye mpe. Te, oui, c'est-à-dire akotuna yo, mais pas pour que et influencer peut-être négativement marché na yo. Non, non, ekosala mabongo te. Baza mpe na besoin kokotisa wana, obetisa Fally te, le premier Fally, le deux Fally, le trois Fally, ata Fally wana. Non, non, so otali même mpe Fally, omonake bacalendrier ne ezalaka pene, omonake ezalaka déjà longo, baprépare yango à l'avance ke aobeta na temps boye, awa temps boye. Pourquoi? Parce que bamusicien mosusu mpe faut babeta. Neti exemple, Fally azalaki na Côte d'Ivoire, abeti na Sophie Hotel. Après quelques semaines, tomoni mpe Roga Roga ye kobeta kuna. Je pense que na salle ya Roga Roga wana, nanimi te bato balaki te, bato bazalaki plein. Ozo comprendre? Donc pour moi, je me dis, lelo mutu to akoignorant te ke Fally aza, s'il faut être sincère, aza parmi les deux, mpo na nga, les deux artistes musiciens oyo baomaîtriser, baza na kati ya showbiz ya musique na niveau ya Afrique, hein? Le premier pour la, bon, pas le premier, mais les deux. Oyo eza tribunal, tosolola. Donc il y a Koffi et, il y a Koffi et Fally oyo mpena ke na ndenge ya Afrique, oyo mpena ke bazalaka le plus sollicité parce que bamaîtrise un peu masolo yango ndenge ezali. Et puis après, bahéritier baye, babina, baInnoss'B qui vient, neti Innoss'B mpena ozosentir ke azokota malembe malembe, ozo comprendre? Oui, oui. Donc soki moto lokola, par exemple, likambo wana eye pa Fally, moi je trouve que eza lokola na intérêt ya bamusicien congolais. Donc musicien congolais moko ayokana esoni te ke alobake bon, to alobake bon nde eza boye, comme Fally akoti masolo nga na longwe. Bon, ata olongwe, Fally aperdre eloko te. Au contraire, ntango utu yo ozali, eyesala so force na kati ya makambo wana. Parce que lelo tosolola yango, bamusicien na biso baosala batube, lelo ezosukaka na batrace kitoko, ebeti, esali succès na babar, mais baoliela yango te. Lelo musique ya lelo ekomi, musicien faut asala nzembo, il faut aluka moto akoyemba, mpo moto wana alaka kopesa ye mbongo, il faut aluka yango nde akosala son et puis yango akosala clip. Mais so déjà basoni musique wana eye, et puis comme Fally ayebi difficulté, donc tant je dis Fally, je vois un victime, tant un victime ayebi difficulté nini oyo oyo bamusicien ya Congo baza nango pour que baavance, pour que baémerge, mpo balia na musique. Parce que lelo faut toyeba ke eloko ya liboso bamusicien faut baluka basala, eza koluka koyeba kolia na musique, parce que c'est le problème ekomi lelo. Musicien akolia na libanga te, musicien akolia te mpo ifo ayemba moto, po alia te. Musicien faut alia na musique na ye azosala. Na ba droit na ye ndenge ezalaka. Mais soki ba grande maison ya production neti ba Sonia la baye balingi ba s'associer na Fally Ipupa na F victime na ye. En tout cas c'est un avantage parce que ntango ya bando osola makambo ayebi ke ndeko na biso moko ba s'associa mpe na bango bayebi réalité elekaka awa. Akozala peut-être un bon ambassadeur mpo na bango. Nayebi te soki se fait comprendre. Très bien. Eza Et puis soki otali bien, soki otali bien rôle ya F victime pembe na Sony eza mpona kodénicher ba nouveau talent baoyo bazoya, bazopromettre lobi. Voilà. Nde bango rôle maintenant ya F victime eyeli pembe na Sony. Voilà. Donc mpo na ngai nangi nalobaka en bref, etya bato mal à l'aise te, etya bamusicien mal à l'aise te, le fait que Sony asali association na Fally, na F victime afali. Et puis ekamwisa bato te parce que biso nyonso lelo toyebi qui est Fally na niveau ya Afrique. Donc s'il faut compter bastar ya minene ya musique ya Afrique na biso, Fally en fait partie. Lelo mpo par exemple CAN ya CAN oyo ezalaka, soki CAN ebandi, c'est le monde entier nde ezalaka na misu wana et choisir Fally Ipupa aya kosala ouverture nango, c'est-à-dire Fally n'est pas de moindre en Afrique. Lelo oyo biso lelo faut tobanda kolobake ndenge nini, ndenge nini, ndenge nini. Non, il faut reconnaître motu na ta na ye. Et puis Vincent, Voilà. Soki nde tokende un peu plus loin lisusu, omoni Trace Africa, Trace Africa wana moto adirige yango Molare. Molare aza artiste musicien, mais tout le monde passe là-bas, même ba ennemi na ye balekaka na Trace Africa. C'est pas interdit professionnellement parlant. Makambo ya badifférent ezalaka mpe okotya yango mpe à part. Tu travailles neti bajoueur, tant tomonaka na terrain bamisu mpe balobanaka na bango te. Bapesi oyo mpena passe, otie mpe bi ozwi yango mpe ballon d'or, mais bolobanaka te. Donc c'est comme ça, esprit professionnel faut réunir. Il y a un temps pour tout, hein, d'autre part aussi. Voilà, merci à toi Mbuta, merci na bato bakolanda biso. Vraiment, botirer toujours attention na émission, ekosala vraiment bien. Nayebi te, Naomi Campbell a posté Innocent, a posté nzembo Innocent Baluma ayembeli ye moto likasu. Réaction na yo? Non, nasepeli, nasepeli. Et puis ngai mpe idée na ngai ezalaki kaka yango wana. Parce que déjà au départ Naomi Campbell apostaka déjà Innoss na bamakambo mosusu. Ntango asalaka badon moko boye, apostaka ye. Asalaka mpe likambo moko boye, je crois na makambo ya Diamond, non, Diamond te, asalaka eloko moko année passé, Naomi apostaka yango na Instagram na ye. Et puis ti Innoss ayembi ye boye, c'est parce que baa na barelation ya bien, ayebi pour le pourquoi. Et puis d'autre part, Naomi Campbell, ce n'est pas n'importe qui, hein. Naomi Campbell, c'est une icône ya manekina ya monde entier, ya globe terrestre oyo. Donc en fait bano baye lelo lelo bayebi somo makasi mpena ya Naomi Campbell te. Soki otali même na album Black or White, non, Dangerous je crois, ya Michael Jackson, omona basala clip moko na Naomi Campbell, ye moto abenga ye na clip wana. Donc na album Dangerous, Dangerous je crois, Black or White, hein? Nzembo basala yango image en noir et blanc boye, la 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 la, omona Naomi naka. Donc Naomi aza deux fois te prêtre. Yango moni bamusicien oyo oyo ya biso ya mboka bazo réussir quand même kofréquenter baprêtre, faut to respecter bango, baza bacourageux et puis bango mema drapeau ya mboka un peu plus loin. Naomi, c'est quelque chose. Et puis nga naosentir, on dirait Naomi akokota na clip wana, naosentir eloko mwa ndenge wana. Et puis talaka, talaka, bamona sikoyo Naomi akoti na clip ya Innoss, mais Innoss akomi collègue ya Michael Jackson. Donc wana mpena deux fois te bagriffe de tigre, argument bakoya nango yango wana. Innoss akomi petit ya Michael mpo azwi Naomi akoti na clip na ye. De mpo na nga mpena, soki Innoss na azoyoka biso, eka kobula un peu plus loin. Soki ezalaki na idée te, soki ezalaki na idée, c'est bon, mais soki ezalaki mpena na idée te, soki akodéplace akende même côté Naomi azali po clip wana esalama, en tout cas nga na olela na oza premier fanatique nango ya idée wana. Moi je souhaite que ça soit comme ça parce que baoccasion ya boye nde elupaka te. Même les célébrités ya mokili baobanga clip wana, bamona blake, oh mais le petit là, il est allé trop loin. Donc il plein succès déjà. Naomi, Naomi Kembolo wana mpo na nga eza nde tube ya album wana déjà. Donc à niveau international, pour moi je trouve que Naomi Ke les restes aussi, c'est des trucs bien, mais eza nango na ndenge kaka ya koaccompagner. Mais Cristiano Ronaldo album wana eza Naomi Kembolo mpo na nga quoi. Ah bon. Franchement. Voilà, Vincent Tulis, yango bakisasire yango. En tout cas, je commence d'abord, omoni kosala album ti eza projet ti ekóma na réalisation mpe bato bayoka yango. Ezalaka facile te. Donc nous félicitons d'abord l'artiste Innoss'B pour la réalisation ya album na ye oyo, comme il avait dit que le 26 a maintenir mpe le 26 et bato bazoyoka yango. No, tozala nano excité te makasi ya koya na bacommentaire négatif, de peur que tozala toyoka soni lobi, disant que bino bolobaki album yango, album yango. Parce qu'on doit reconnaître que lelo Innoss'B azali vent oyo ezokoassure continuité ya musique ya Congo na monde. Bayaya basali oyo ya bango, bakosala, bazocontinue mpe kosala, mais Innoss qui est venu s'imposer. Soki otali parcours ya Innoss'B lelo, tu peux que l'applaudir na oyo azosala. Donc totindele kaka baora négatif te nde tomesana bacongolais ke eloko ya moto ebimi, mosuku tayoki ata refrain te, ah, abeti faux plan. Et puis 25 Album wana esimbi te. Et puis 25 So otuni, oyoki nzembo nini? Oh, ah yaya, so ebetaki, so eyaki ya bien, toka toyoka yoka yango, oyoki nini? Et puis Vincent, eloko ekamisaka ngai, eloko ekamisaka ngai, désir ya moto alinga généralise. Donc posa ya motu akomi kogénéral, donc azoimpose posa na ye. Donc on dirait biloko ya kolia oyo ye aliaka Yo mpe faut olia. ezala kaka la seule nourriture oyo basala na mokili. Donc bangainga etula, babatembele etula. Donc soki alingaka batembele, naza satan? Non. Le choix de quelqu'un. Oyebi, neti nga par exemple, album a Fally ya suka ya Contrôle, Contrôle, hein? Moi j'ai te avant oyo ya Rumba. Ouais, Contrôle, ça veut, moi ça m'a pris au moins, je peux dire même 6 mois après sortir album mpo na bando osepela. Nzebi nzembo ya liboso ekoma kozwa nga eza e mame soki mai ya miso ezali, c'est la chanson ekoma kozwa nga, mais ça pris du temps. Daril aza oyo azofilme biso, akotémoigne ando oyo azoka banzembo nga be, ah, nga banzembo ekotaka te, bisanga te banzembo ya bien. Ozo comprendre, c'est à dire moto na moto aza na temps na ye oyo, avec le temps album ekotaka moto. Donc moi je pense que il n'est pas encore, c'est pas encore le moment to généraliser album, moto azwi soki combien de titres, toyamba mo. Non, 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 moto na motu, en tout cas topesa album wana temps. Avec le temps toyeba soki ekoaccroche to ekoaccroche te, totikela yango temps. Yoka ya yango, eya yango mpena na WhatsApp. Mbuta openga raison ngabi o tosola journée mpona mpe raison moni nyonso ndenge abeta album abamike soso ya babienveni ebambe posala bambe libanga baza na telefone. Oyebike donc ye oyebike bana mike na bana mike, bana mike o oyebi papa. Mais ntango yo ozala na 18 ans, ozala mpe na miziki, obanda kolinga te pere na bino abetaka yo. Donc yo désir na yo ya kilelo, olingi bato nyonso bakope yango. Non, c'est pas gentil, c'est pas gentil. Totikela album temps. Toko biso mpo na ngai na bike, totikela yango temps, le temps nous en dira plus. Nasali tokoya na critique, tobi teke tokocritique album ya Innoss'B te te, mais topréféré d'abord toyoka yoka yoka yango une ou deux, 3 mois après ou 4 mois après nde tokoluka kosala baconclusion. Est-ce que otali mpe bachallenge to te? So otali bachallenge oyo osala na volonté mpenza, osanti mpenaka album eza bien accueilli déjà na univers nango. Maintenant oyo balingaka ye te to oyo batalaka ye na œil mosusu, bango nde sikoyo baya kocompléter bacritique na bango, mais l'album est déjà bien reçu. Totikela yango temps. Et mais mpo na Naomi Campbell, comme mbuta alobi, nga mpe, parce que Innoss'B, il faut aluka akende au-delà ya zone de confort na ye, c'est-à-dire que il faut akende su plus likolo. Naomi Campbell aza icône ya mannequinat na monde lelo. Personne ako ignore yango. Et puis clip oyo mbuta alobi wana, donc asala clip na la star planétaire ya musique, ya musique oyo nanu ti lelo nanu aye te, oyo aremplace nanu aza te, et Michael Jackson. Donc figure na clip na ye moko wana kuta ezalaki ya makambo mosusu, ekofigure sikoyo na clip na ye moko, ekozala plus avantageux d'abord mpo na carrière ya ye moko Innoss'B. Donc je pense que Innoss koyemba Naomi Campbell, ayebi le pourquoi nde mbuta alobi, mais biso tokobakisa kaka soki aparticipe na réalisation ya clip wana, eoteka susu Innoss'B makasi. Et puis bafille oyo basepelaka na Naomi Campbell, surtout baafricaine, bakorisque mpe, surtout basalaka badéfilé, bakorisque baka no défilé na nzembo wana. E ngai na osenga kaka na réalisateur na HB, c'est-à-dire que eloko ya bongo ezala clip ya mbangu mbangu te. Donc soki mpena bamoni ke mikolo wana Naomi Campbell na calendrier na aza un peu chargé, bazela, ezala te kaka non mpo kaka participer na clip à la fin peut-être omona yopesa te. Donc HB mpena azwela yango temps. Donc soki mpena ye mpena ke non, so esengi ke non, bazala besoin Naomi Campbell. 3 4 jours, en tout cas bazela mokolo azwa ata mpo keba na mystique ya fourmi mpe na basoutien inosa wana yango okosutuka mpe Naomi aye na kina, parce que c'est déjà son ami, hein. Osala vraiment bien. Aza friend na ye, donc en fait nakoloba girlfriend te, mais c'est donc aza friend na ye, donc ami na ye. Donc akoloba ne mpe Innoss, Innoss na ye kovisite nanga mboka na yo, elle peut venir aussi, elle peut suivre Innoss. Donc tozozela clip wana ya participation ya Naomi, osala bien. Osala bien. Voilà, parlons maintenant de Bozi Boziana. Nayebi te, Mutalikasu, Bozi Boziana confirmé que rumba bajeune bakobeta lelo, bajeune babebisi rumba yango te. Vrai rumba, différence eza nini entre rumba ya kala na ya lelo? Oyo oza artiste musicien. Surtout na réseaux sociaux, hein. Atemenga mpena lokuta mabe, naza d'accord te na vieux Bozi. Ah bon? C'est mon vieux. Toza très bien na ye. Bon, ça n'a rien à voir na tribunal. Tribunal, il y a pas d'amis, quoi. Ici on juge, bah, enfin ici on intervient pour sauver un peu la culture, quoi. Nga nalobi bongo pourquoi? Parce que vieux Bozi, ntango abandi mpe carrière na ye, jamais aki kobeta barumba oyo mpena toyoka na ebandeli ya musique ya Congo. E barumba mpena babowane babeta, babokelo isenge babeta, baviki longomba babeta, bantesa babeta. Namona Boza yemba barumba ya genre wana te. Bango mpe badeforma rumba yango, bamoderniza yango selon bango. À l'époque bazalaki mpe na ba 18, ba 16, ba 17, ba 20 ans, ba 22, bakoli mpe na façon na bango bachangelaka rumba. Donc batika moto oyo azwi inspiration ya kokende na rumba na horizon moko boye, batika koempêche, parce que Papa Wemba oyo aza camarade na bango oyo babanda na ye basérie moko. En tout cas, na album na ye ya 6 millions ya basusi, toyoka nzembo abeta na Nathalie Makoma. Eza bagenre ya musique oyo bajeune baobeta lelo. Papa Wemba déjà na ba 94 abeta album 10e commandement. Banzembo abeta na kati oyo bayika muna na arrangea, eza ndenge moko te na ide oyo bango basalelaka rumba à l'époque ya bazaiko. Mpe bakenda bango mpe marke moko boye. Pourquoi condamna ye te? Pourquoi kritika ye te? Vieux Bozi ye moko, parmi bapremier album na ye, abeta banzembo lokwa baIsraël terre promise, banzembo lokwa baSwitzerland. Switzerland osilisi maloba oya koloba na bato papa suka. Ah mama e nana sanduku e. Vrai album babeta rumba modernisé, abeta jamais babiloko oyo tomona à l'époque oyo bavieux bana obeta. Non, chacun apporte sa pierre. Donc motu soko aye na pierre na ye na édifice, komona ye teke azwa kobebisa, parce que bango nde motu lelo bazobima. Ntango bazoinvite na baévénement minene awa, bango nde bato bazobima. Et surtout soki ezozwa nango. Mais ntango eloko ezozwa ekendaka, ntango bazobenga par exemple Fally, ntango bazobenga Héritier, ntango bazobenga artiste ya mboka, ntango bazobenga Innoss na batournée bazokenda, bazoloba jamais Ivoirien aye kobeta na Côte d'Ivoire to Togolais aye kobeta na Ghana. Non, Congolais aye kobeta na Cameroun, Congolais aye na Côte d'Ivoire. Badéborde ntango bazolinga baboyikote Fally, bazoboyikote nde RDC. Donc elingi olobaka Fally ake koreprésente rumba oyo ya bavieux Bozi sérieusement na Abidjan, Sofitel etondi, bachad ezotonda. Vieux faut azala fier. Mpo na ngai, eloko nakoloba, vieux arattrape temps. Soki barumba oyo ye abetaka à l'époque ezokanga lisu vraiment te, créativité, changer temps, évoluer autrement. Alandaki lelo. Non, alanda te, mais alanda en fait arespecter temps. Mais nauti opesa exemple ya Papa Wemba. Très bien, je comprends. Papa Wemba babandaka na ba elenge ya bonda, après bayemba ba Amazone. Marke Wemba wana oyembela à l'époque bongo, mais tala kaka na ba 80, na badébut wana, évolution mbala mo ekota na cerveau. Siku ya Mungu ebima oyo asala clip na bamindele, ayemba bien que Niarcos baya pembeni na apporta ye baidée, mais vieux ayemba mpe banzembo lokwa ba La vie est belle. En tout cas wana vieux atengama, akendaka déjà ba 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 ah, la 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 pasi ye boni yo na boye. Vieux atengama na bebandelo wana wana ya badébut 80. Bongo siko ntango toke siko ti na bapole position, banzembo bayemba na kati, ntango toke na ba 10e commandement, vieux atravailla comment? Mais le vieux s'est battu ya kotonga empire na ye moko boye, Papa Wemba. Mais Evoloko ayemba nde banzembo ya danger. Vieux Evoloko, grand chanteur, album nini mpena oyo bato batya mpena boye, batira référence mpena boye? Album nini? Mbonge. Mbonge ve voloko ayemba rumba moko na kati wana liti nalingi yo yakalapanabu noki nako yoka arrangement eza wana. Soki album artiste ya mboka oyo Arsène nini qui est derrière toi, nzembo wa Gisèle Nzinda ayemba ngo na ba genre wana, na ba trace evoloko wana. Keba donc ndenge eza boye, ve Bozi mpe aza, il fait partie ya bato oyo bachangea rumba, ba faire évoluer rumba, mais peut-être vie akomi na perte ya vitesse na terrain vu époque ese eleki. Et puis baza bavie bavie Bozi ba bagenre ya bavie oyo ntango azosala kiye atikali na kiye ya loka bavie Defao, paix à son âme, général Defao, tozalazala na ye, topesa ye baide na basuka awa ntango ayeke vie mona album ozosala ere moko associe mpe bato oyo baza balelo epesa mwa eloko moko boye. Vie aloba nanga nini peti na nganga na kaka Defao, donc eloko na kobimisa bato bakolanda na bango kaka. Mais fin de fin vie azwaki babina filet, abetelaki tour, vie azwaki bajeune mosusu babetelaki tour mpo basala mwa biloko. Donc elingi olobaka il faut toujours s'adapter. Mais Michael Jackson ayemba na Akon. Qui aurait cru que Michael Jackson ayemba na Akon? Eza nde baekone babimaki à l'époque wana. Michael Jackson azalaki contrat koyemba na ye et puis marcha mpe na danger te. Michael ayemba, Michael atravailla na R. Kelly, akomela ye banzembo. Michael mpe azalaki motu moko neti adaptateur, abeta barap. Omoni période banini ya Chris Cross ezo rene, jump jump Chris Cross meke jump jump, ah, ah. Michael asala nzembo moko gm, donc oyo ezalaka na nkombo nanga gm. Donc gm wana oyo basala wana Jordan wana abwakaka ballon basket boye, omonaka ndenge vie abetango na rap. Vie aza king of pop, roi ya pop, mais na nzembo wana abeta R&B 100. Omona te ke ba Chris Cross mpe bazala na clip? Omona te ke ba association ya ba jeune rappeur ya temps wana oyo babimaki na mopepe epesaki na temps wana, bango bazalaki na clip wana? Donc il faut toujours innover, c'est très important, très important. Donc vie Bozi soki asepeli te ndenge rumba ebetama lelo, atikala nango personnellement et non avaccine bato bayina yango, c'est pas bien. Yo koloba barumba bina fila azobeta eza ya mabe. Nzembo ya grâce kokutana na moto oyo azosunga yo bien eza grâce, eza mabe wapi? Lyrique nango eza mabe? Rythme nango eza mabe? Nini eza mabe place wana? Bavoix, il y a rien de mal, il y a rien de mal. Bato babetela yango maboko, bato baoye na duru bana mosika kuna o kolingana na moto oyo azozwa soin na yo eza grâce. Biso mpe vie Bozi tolingela ye mpe bongo nakolandaka o na ntina esengeli biso tu toyemba ngo na foule. Pourquoi pas sikoyo eza lokola bave Kester abandaka na bakimpiatu, abandaka na kolandala et puis azalaki mélomane ya bavie wana ya kala. Mais vie abeta banzembo album lokola ba Willo Mondo. Est ce que Willo Mondo, ça vraiment avoir na rumba oyo oyebeli ya bagrand kale? Rien. Kester abeta ba nazeli nazeli namoni yo papa, yoka nzembo wana, yoka lyrique, yoka propriété, yoka fond. Likambo osali na kofunda yango ntina se ya mabele na biso. Nzembo wana, ça n'a rien à voir na basérie ya 1970 quelque, mais bato basepela bango. Eza na père moko mpe awa na kina awa, banzembo na ye banda ba 1980 quelque bade déjà barythme na tekamaka na ye déjà evia bazo chapeauté ti lelo teti alingi kotika te. Sikoyo Bozi akolanda ye te, grand père prêtre akolanda ye te. Donc c'est comme ça, il faut s'adapter mpo sepelisa époque nyonso ezoya, parce que eza na public ntan moko balembaka badiongo trop moyen so concert eza te. Babiso bakoma badiabétique, babiso bakoma bato ya batension, akokende boye na voiture na tensiomètre, azonga boye na tensiomètre, babakangu 20 babengaka bango kutu bacouvre feu, couvre feu babwaka babombe moyen te, oyo atraumatise cerveau moyen te. Bayaka so baconcert mpena te, bayaka kaka na occasion. Batika bato baza nano apte oyo balingaka koya baconcert basepela na eloko baa nango mposa. Pourquoi toyi to empêche bato kosepela? En tout cas yango wana kaka vi na ngai na likambo. Voilà, version Tunisie. Nga na ngai naloba moko eloko moko très très important. Nazongi na nga, nake na nga mosika mosika te, nazwi kaka 2021 oyo. Ntangela ngai bamusicien ya Afrique. Nake nazwi Côte d'Ivoire, nazwi nazwaka ata 4 pays, eh. Côte d'Ivoire, Cameroun, Benin, nazwa mboka nini, Nigeria, nakozwa ata, nakozwa mboka nini susu, nakozwa mboka nini susu eza na Afrique ya Kenya, Tanzanie, nazwi 6. Tangela ngai mboka na bana bamusicien ti baa mpe na basuccès ya danger ti. Otangela ngai combien baye na mboka na biso Congo awa kosala production, baye mpena kobeta baconcert ndenge tomona baFally, baKoffi bakobetela bamboka na bango? Baza te. Mais bamusicien na biso awa ya Congo bakei na bamboka wana natangeli yo nyonso, tous les six pays wana natangeli yo, bakei kobeta, babeti mpe baconcert ya plein oyo mpe tomoni mpe bato ya mboka na bango baye nde kotala baconcert na bango, baye koyemba mpe banzembo ya bamusicien na biso na lingala. Mon frère, to sous-estima bamusicien na biso te. Nzambe, soki mai ya miso ezali liziba. Talaka, kolinga musicien eleki tellement mingi, abenge likapote. Likapote. Okangama eloko wana. Bon, allez, bon, donc en fait to sous-estimer musique na biso te. Là je commence à na bango bamusicien, soki lelo bango bazo baza susu top te et que soki ezalaki ke bamusicien na biso bakenda su te, bavandaka na mboka. Mpo napesa exemple, soki bamusicien toke kaka na Nigeria na bango baa danger, combien baza sollicité na mboka na biso? Baza te. Ata na Braza ozo comprendre. Et puis Vincent, pendant que papa oyo azalaki vivant, aloba na émission oke Fally, Fally azomalmener rumba, azotraumatiser rumba. Mais lelo nani azobima mingi depuis papa oyo bakufa, depuis mpe bazala vivant? Donc nga naolinga nalakisa bamusicien en général, puis na papa na biso Bozi Boziana, que akeba ya obima lokola babiloko oyo ezali biloko yaka bapapa bazalaka kala. Bapapa kala bazalaka ndenge nini? Donc bapapa kala ezali kaka moi, moi je sortais les premiers, moi, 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 moi. Donc c'est à dire amema wana kwa baguerre ya génération te, que bango nde basali plus mieux, bajeune lelo baosala mieux te. Non, non, la réalité nous prouve le contraire. La réalité nous prouve que lelo il y a des jeunes oyo baosala makambo ya danger et puis bato mpe bazalaki na génération na ye. Je prends seulement deux exemples oyo eza palpable, eza ya kobeta lisolo te. Je prends de Koffi et de Fally. Lelo Koffi aza par na Malawi, mboka oyo so oke kuna nayebi te so obeta lisolo ya Congolais mpa nani, mais aza kuna. Voilà, tomoni président de la République ya Malawi amati na podium ya Koffi Olomide, mais nayebi te soki Malawi nini, babengaka Bamalawi, Bamalawiti nini oyo ayaki awa oyo Fatshi Béton akende na podium na ye te. Nayebi te so moko le tolobaka, le tolobela musique ya Congo, bamusike na biso ya Congo lelo nde tose sous-estimaka. Onde bamusike na biso nde balobaka o musique ya rumba ngo ezobeba, to se sous-estimaka te. Président ya Malawi amati na podium ya musicien congolais. Ntangelanga Malawiti nini aoya na Congo oyo Fatshi lelo amata na podium na ye? Eza Vincent, kokende kutu mosika te, vieux Bozi, il y a même pas 3 ans awa ayemba na artiste ya mboka rumba ya bien, eyokana nde te. Ye moto aluka artiste ya mboka, bayemba na ye rumba ya bien. Rumba wana nde eyebana te mpo publicité esalama makasi te. Bayembelango Jean David Kiambo te. Et puis vieux na biso Bozi, kaka na ba 2020 21 awa, abanda koganga trop na batv ke bayemba bor moko na Fally. Donc baannuler yango to esala basusu te. Yango akomoloba ke bajeune babebisi rumba, mpo alukaki kaka bajeune yango kaka mpo basala featuring. Sikoyo esala le contraire ya maloba to ndenge nini? Omoni ye ntango asala succès na ya danger, ba La Reine de Saba, autre chanson neti ngai depuis bamomwana ti lelo natikala naza fan na musique na ye. C'est à dire que ayeba mpe ke lelo oyo ya bando mpe ezalaki rumba ya bafranco te, ezalaki rumba baTabu Ley te, amodernisaki yango. Donc ndenge moko mpe lelo baleki oyo baye na nsima na ye basali mpe bamoderniser mpe musique na bango. So oyoki racker Héritier Watanabe, en tout cas foza motu ya mabe mpo olobaka rumba lelo ya mabe na ndenge mabe te. Pena soki mpena racker Héritier Watanabe olobi ke rumba lelo etengami. Dovi alingi babina file bayemba dukure olipompo. Bazonga l'époque. Va comprendre. Donc c'est à dire mpo na nga, ye aza icône ya musique na biso, il faut atikala icône. Ye faut baleki na yo baosala basuccès lelo, baosala rumba lelo, bango ye faut mpa na ye faut baza. Donc c'est à dire ntango banobete baloba Bozi, babangaka, faut pas ase réduire. Héritier Watanabe na banzembo na ye ayoti oyemba, ayemba La Reine de Saba. Ameka mpe kobandela mwa miziki ya ye. Ferre Gola oyo mbuta abeti lisolo awa na so oyoki banzembo nde moko akala, ameka mpe koremixe eloko moko boye. C'est-à-dire ye aza moto oyo baleki na ye lelo, baleki ya lelo, ntango bazokenda kose ressourcer na biloko ya yemba ya koyaka su te na batv mpo asala badiscours wana. Bon, peut-être il voulait dire autre chose, toyebi te, peut-être kende mosusu. Mais na niveau ya Bozi lelo, moi je pense que lui ne peut pas tenir des discours moko boye ya bagenre lokola baconcurrence ke biso nde baoyo lelo babebisi, alors que lelo toomona ke bamusicien na biso oyo ya lelo bazobima libanda, bazozala, bazosala bacarton oyo bamusicien ya mboka wana. Nani comme ne nani Tanzanien oyo abeti na bamusicien, presque biso bamusicien nyonso, Diamond ayaka wa te po aya ti mpo nini basollicitaki te awa? Faut otuna, est ce que faut otuna, ozo comprendre? Parce que oui, faire des millions de vues na YouTube, c'est bien, faire de grandes choses, c'est bien, mais oui, nazoboya ete nazoloba na sens ni mbuta te, sozo se comprendre nga. C'est à dire que soki biso tokende bamboka wana eke bazondima biso, bamusicien na biso baosamaka ma danger, eke na mboka na biso ezala ndenge moko te. Donc c'est que bamusicien na biso baza bamusicien ya koconsidérer, to minimiser bango te, et ozala bien, et ozala bien. Donc voilà un peu. Voilà, parlons maintenant de Général Defao auti kotika biso. Namoni honorable Zacharie Bababaswe a confirmé que Defao abeta nzembo moko, Mboka Diogène. Na kati ya nzembo wana aloba mokolo ya kokufa balela ye torse nu et puis aussi pieds nus. Est ce que to respecte yango ou pas, moto likaso? Oh non, eza bamakambo toyembaka na banzembo, ezalaka inspiration, ezalaka prophétie te. C'est une inspiration et puis bainspiration ezalaka mpona biso kaka te, ezalaka mpona mutu nyonso azoyoka na ye nzembo, soit epesa ye mawa, soit elelisa ye. Pourquoi siko nzembo elelisaka motu? Pourquoi? Parce que maloba wana oyo moto as'inspire etouche yo, oleli. Pourquoi moto asotaka, azolinga oyoka conseil te? Parce que makambo bazoyemba kuna ekoti ye, etouche ye, atelemi, abandi kotoka, bokopekise te. Donc des fois ayemba makambo akoki koyemba. Biso nyonso baartiste ozomona badisque na biso erenia oyo toyemba bamakambo na kati ya kosangana te. Donc elingi oloba te lokwa nga mpe nayemba bongo, mokolo nakokufa bato bakotuna wapi mbuta likasu, elingi oloba teke nalobi ke mokolo nakokufa makambo bongo esalama. Non, nayembi na nga, à prendre ou à laisser. Oyo ekokota ye, ekoti ye, oyo mpa kotikala makolo ngulu, moto akopekisa te. Yo soki ozolela, otikali makolo ngulu, otikali tolo polele, est ce que Vincent oya kopekisa oke lata bilamba, lata bilamba, lela na bilamba, lela na bilamba? Non, akotala kaka ndenge mawe yo monaka te. Ebembe mosusu azolela, azorampe, mosusu yankara bamfore mokarumbe ya ye. Est ce que etalaka biso? Moto na moto wana émotion na ye alelelaka. Soki moto akocomprendre ke nzembo wana ekotaka ye, alela makolo ngulu na torse nu, ye kaka. Me ngai nandimi teke ngai na libumu boye nalongola mpe bilamba na badolela torse nu. Non, nandimi te. Mpe Montana nandimi te kolongola bilamba. Donc eza nango kaka maloba oyo vi as'inspira, ayemba, etikala. Ayemba mpe banzembo ebele, ayemba mpe bafamille Kikuta, ayemba mpe baitashi, ayemba mpe babiloko oyo ekonseyaka bato. Elingi oloba teke eza attaché na vie na ye? Non, nakoloba il communique une émotion quoi. Émotion na sikoyo moto akoyamba yango, asakaka nango ndenge alingi, azwango lokwa farine. Soki alingi asala galette, asali. Soki alingi asala gâteau, asali. Soki alingi asala croissant, asali. C'est comme ça. Mais mbuta, faut keba mpe maloba mosusu mpe ekozala so eza nango mpe, eza nango mpe kitoko, ya nango cohérent, on peut aussi le réaliser. Maloba oyo moto alobaki, par exemple vie na biso Lutumba, ba mokolo na kokufa kaki obeta maloba moto na nga bakamata basala monima. Lelo so obimi kaka, biso toza na Kalembelembe awa, soki opusani liboso boya boye kaka na Kabambara na Mushu te, kaka na Prince ya 24 awa na coin wana, batya monument ya Lumumba, batya motu na ye, basala yango monument. Donc et puis mokolo abe ekufa ipate mpe kaka ebetaka, à moins que na se trompe. Donc pour dire que soki mpe ndenge nasisa mbuta, donc naloba boye quand même, des fois aza artiste monene, aza icône nde to toloba ya musique na biso. Je pense pas que même ye ozala content jour akufi bato baya batorse nu makolo ngulu, aozala content te quand même. Donc oyo, bon, oyo amoni kaka nde torse. Mais moi je pense que mpona kohonorer ye, en tout cas faut tolata bien. Et Puis ye moko mpe, je pense que ayaki mutu elamba. Talaka ve, j'espère que jour wana, jour malade ezwaki na asiri, bakutaki ye mpena, tomoni même na mbetu, omoni ke mbati, tout ça, donc forme. En tout cas, moi je pense que journée eza journée basapeur, donc mutu tout il faut alata bien mpona kohonorer. Mais oyo amoni ke aza na mposa korespecter maloba, mpo namoni mutu abandi makambo wana, ya na biso Zakari Bababaso. En tout cas Bababaso Zakari, notre grand frère, soki akolinga jour wana, tuka na olinga mpe namona tola ve na makolo ave ndenge ezalaka, esala bien. Ah bon? Ezakla alakisa biso ka exemple, tokolanda. Kutu na minute Placide e Bioresto business class na Belgique, akomi olinga kuta asalisa mwa bafoto ya minene wana, oyo baposter ya minene wana, po de ezalaka na donc soki ebimi. Namomona yango bizarre, embuta. Soki otali depuis un certain temps, wana analyse nanga nasali, ekóma soki bapublier kaka, soki kaka bapublier mutu moko akufi, ezowumela su te, omona ba 6 mois taka ya Defao nete. So bobosani, Defao asala même vidéo moko, azo expliquer bato ke aza bonne santé, tututu, ebima mpe kaka boye, ah, akufi, akufi. Ya Papa Wemba, je pense mpe période moko boye esaka pour Papa Wemba akufi, après ewumela te, Papa Wemba daye. Napesa exemple ya Dikambala, grand frère nanga moko azobela grave, maoyo bayebisango ebima odande ye moko, tofanda ne jour mosusu, azoloba bi: "Ah, ya bato babomaka bato boye, ndenge na vai na ngai baloba nakufi." Ewumelaki te, ta akei. Donc nayebi te. Te, ya Frank, ya ye moko ya Defao, ya Defao. Donc nayebi te ezala nini, ombuta eza kaka mopepe, esprit de mort, esprit de mort. Bon, nayebi mpena te. Voilà. Voilà. Parlons maintenant de Héritier Watanabe. Héritier Watanabe résistant ezalaka Papa Lutumba. Papa Lutumba nde baboma pena. Bakoboma bazaka. Bilabel. Ye mpe résistant. Bilabel résistant. Voilà, donc c'est ça. Voilà, parlons maintenant de Héritier Watanabe. Madilu mpe ezalaka boye. Madilu mpe bapublier mpe Madilu akufi, Madilu akufi. Ezalaki fake news, ewumela te. Bayeba wana nzembo. Madilu osakanaka na kosota yango. Nga naza ninja, naza boye. Ewumela te, Madilu adaye. En tout cas, botika biloko wana, ça dérange. Ça c'est vrai. Voilà, parlons maintenant d'Héritier Watanabe vers le nouveau défi. Stade de Martyr, est-ce que c'est le moment ya kosigner biloko ya bongo, mbuta Likaso? Eza na délai te, eza na délai te, eza na menu te, eza na notice te, eza volonté ya mutu na détermination ya mutu, et on ne peut pas l'interdire. Il y a des bateaux baoloba qui, on dirait, plus vite il fallait. Mais mpo na nini à une certaine époque bato nyonso bango olobake bamusicien ebele baza bapere, Fally ye moko amutu encouragé? Parce que mpo na nini bakomi kolobaka Héritier azo extrapoler au moment azolinga accomplir barêve na ye? Ça, c'est être méchant dans la vie. Donc ndenge eza boye, musicien moko te akoose, tomonaka kaka Fally aozaka de, mais Fally mpe akolemba, aza motu te, hein papa. Tous les musiciens qui font des efforts mpo baose basala oyo baosala ya minene, biso tokopousse bango ntina dernière énergie. De mpo na nga, Wata, challenge oyo alancé na 2022, soki eraté, tokoloba na su te. En tout cas, oh, bonjour mbuta, na korépondre su te. Akende yango ndenge wana ntina lifobo. So bapimeli Martyr mpo na condition, atiango na 20 mai. So bapimeli 20 mai mpo na condition, akende yango ata na Bekatef, babetaka stade, esalanga bien, parce que eza na babiloko mosusu. Peut-être mpe Wata bandaki kolinga ameka, mais peut-être azojauge, azotala bafiki wana ezala nango depuis kala. Bato kutu balelaka badeuil kuna na bacongé nde ekomaka kermesse, mais il y a un temps esala su babiloko wana te. Efali moto aye kodémystifie yango. So otali mpena bien, parce que jour azo annonce Fikine, bato babosani ke Fally yango abeta déjà na bafikine. Biso nyonso babuta Likasi tobeta déjà na Fikine. Nayebi te Héritier na carrière na ye soki abeta Fikine ya basponsor, nayebi te, mais je me rappelle vraiment pas. Mais soki eza première fois, donc mpo na nga, donc défi na ye esimbi. Alors ndenge esimbi, omoni te ntango ake na esplanade ya Palais du Peuple, bien que ezalaki gratuit, entrée gratuite, mais yeba yango, mutu nyonso te balandaka ye ndenge wana te. Eza plein air. Tomona baconcert ya bato mosusu ba plein air etonda te. On a vécu ça. Alors komona Héritier annonce à 2 jours pamba kazobeta na esplanade ya Palais du Peuple. Plein ya makasi mpe omoni te ke ekomi lokwa mai ekomi kokule, soki okokanga yango te, soki okangi yango, étouffement. Donc ndenge Héritier déjà esalaki bongo, akeka nganga engombi, azongi boye, omonaka Héritier azala courageux, akoprovoquer baévénement mosusu. Nasi shark wana, avant même eloko azo annonce wana ya Turquie, akorisquer abeta même shark, mpo eza parmi badéfis oyo bato bakopesa mpena mbote te. Wata wa mobali, mpo bandeko mosusu oyo basala mpe guerre ya génération oyo babeta bashark te. Le seul abeta shark eza Fally na Moïse Mbiye côté gospel, et puis na baoyo bautaka poto. Héritier so alaka défier shark, adéfier. Moi j'avais parié mpo na Fikin. Héritier asali yango, motema nanga elali pongi. Ndenge eza boye, soki mpe asali ya shark, naomela champagne na gaillard, nasilaka ezwango meme mpa na ye moko, parce que moi j'aime ça. Omoni badéfis wana ezolongola mystère na mito ya bato mosusu oyo bamonaka ke les gens triche, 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 triche. Elongolaka babiloko wana. Lelo tokoma comprendre ke batrophée eza normal. On dirait babosanaki bato bazwa bakora, bato bazwa bakunde, bato bazwa batrophée ndenge na ndenge na mboko. Babosama bafrime ye kosala bato bakóma baaigris, bafrime ye kosala bato bakóma bajaloux ya compétition. C'est pas normal. C'est dans un pays là où moto azwi mérite, bazofinga ye, c'est pas normal. Wana bozo encourager culture to bozoboma yango? Alors mpo na ngai, bawata bacourage bazoya nango. Fabregas abetaki mpe na Esplanade wana, esali bien. Alors Fabregas mpe soki ake Fikin, esalaka su bien. Nayebi ke Fabregas soki ake bongo, bina fila koya ekodémystifier makambo wana. Mais mpo na ngai, Wata, je l'encourage pour ces défis oyo azolinga lancer. En tout cas, Nzambe asunga ye, esimba au nom de Jésus, parce que yango ekosala ke bato mpena oyebi ke Fikin na Esplanade na Kananga na batourna uti endimisi quand même 60 ya bato ke album ne marché, bien ke bamisu baa na basaint Thomas. Siko mpo ndimaka album ya moto ezomarché, comment Héritier azoyemba na Fikin, soki ayembi moka, atie micro, bato bayembi nzembo, basala mpe faute te, mais ozondimaka te album emarché? Siko bawana baba na quartier Héritier to bacousin to bavandaka veni bona Héritier to ndenge nini? Non, c'est pas bien. Tondimanaka. Tant que yo kondima mutu te, yo mpe bakondima te. Et puis de toutes les façons, na guerre eyalaka bongo, jamais moto akotikala ondima. Donc nde eza boye, mutu tu aluka avanda na kiti na ye kimia, avanda, azala neti roi. Donc moto akondima mpe moninga aza na ye te. Donc totika bato base lancer na badéfis na bango, bakokisa. Innoss alansaki défi album, ebimi yango. Tala bachallenge na réseaux sociaux, bachallenge ebele eza ya album Mortel 06. Alors eza défi, c'est bien. Ya boyi nde kosala ndenge bavie na biso ebele ebele basalaki album na ngai ebima na 3 mois, publicité bomoni baposter bani, rien. Ya asali nango te, ya tie kaka ke donc 2 semaines, soki une semaine, bon, album na ngai ezobima pa, ebimi mpe ekamwisi bato. Eza challenge, eza défi, donc c'est bien comme ça. Nga na osepela, en tout cas j'encourage. Voilà, Vincent Chuluzi. Bon, en tout cas nga na ngai kaka nameka mpe korectifier. Bon, nayebi te, moto na moto aza na ndenge na ye afuyaka na réseaux sociaux, ndenge akutana na biloko. Ntango mosusu na bafil d'actualité na nga, nga naomona te, peut-être moto amona. Mais en terme ya koloba bachallenge mpena na album ya Innoss'B, nga mpena naomona wana te wana. En tout cas ya oyo nga na conseil, nga je pense kutu na nga kutu, mpo na nga na kosenga nde kutu na Innocent nayoka mpena makelele, ocomprendre. En tout cas mpo na nga, l'album, nauti oloba tout à l'heure que tokoya na critique après 3 4 mois, parce que to eza mbuta. S'il vous plaît, yo olobi tikela nga te, tika nga naloba, tika nga mpe naloba. Ngai natikeli nanga, yo loba na yo, tika nga mpe naloba. Donc mpo na nga, en tout cas l'album est un peu froid, ocomprendre. Mpo na nga mpena, l'album Héritier Watanabe eza eya na bate Héritier, bato Héritier, album esimba. Album ya Innoss'B eza un peu froid par rapport ndenge toyebi ye. Soki akwaki eloko neti basinge na ye wana, osentir ke ezoningisa. C'est pourquoi je dis au début que je n'aimerais pas encore to tolobela album yango pendant que tolobela album yango pendant que wapi yango ezoleka déjà. Voilà. Ok. Oh non, on a remis un talent fort plus. Bon, tout ça plein d'émissions, ça c'est pas le débat qu'on doit faire. On doit faire. Mais moi personnellement, nabi bien, mbuta orenga na fil d'actualité na nga, naomona yango te. Comprendre? Peut-être ye na fil d'actualité na ye aomona yango. Donc nga na ndenge na naloba na Innoss'B, c'est eza album ebimi sika etoma le 26 décembre. Ça sera un peu trop tôt toya kolobela yango sikoyo na terme ya positivité to négativité. Mais soki nakotia mwa liloba, naloba na Innoss'B atia makelele, parce que naoyoka yango eza mwa malili par rapport oyo ndenge toyebi biloko nde ndenge nini abimisaka yango, ndenge esalaka na terrain. Donc voilà mpe na ngai naloba. Mais na likambo ya oyo bolobi ya Héritier Watanabe, en tout cas moi aujourd'hui, permettez-moi de le dire, na ndenge ya adrénaline, na ndenge ya nde toyebeli mpe na Wera, ndenge Wera na biso azalaka ya ba 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, et puis na ndenge mpe na makambo, celui qui vraiment qui assure le relève de Wera n'est pas encore mort. Wera fait sa musique, mais Wera n'a plus quelque chose à prouver biso en termes ya ba défi, parce que Wera beti asali makambo ya danger lelo. C'est vrai qu'il doit encore nous donner plus de lui parce qu'aza non vivant, mais soki tolobi na ndenge ya relève, na ndenge ya jeunesse, na ndenge ya moto akozwa makambo ya Wera, en tout cas c'est Héritier Watanabe pour le moment, en terme nabi en tout, c'est-à-dire moto azoya na po Wera so na moto ya badéfi. Wera alaki moto ya badéfi, Bercy abeti, Zénith, double Z, c'est-à-dire moto moko bato tu bando yaka Zénith, Zénith, Zénith. Mais moto aya oza bon, c'est vrai que papa Tabule wana kala, mais naoyeba na ndenge ya lelo, na ndenge ya makambo ndenge ezalaki na bango Olympia. Olympia, mais kosigne mpena ke non, bato tu babeta Zénith, Zénith, mais Wera binga babeta double Zénith. Ocomprendre? C'est-à-dire aose eloko moko bato tu bando osala te. Wera moto ya badéfi, Wera moto moko Stade des Martyrs. Ocomprendre? Wera aki bongo. Sikoyo eloko wana naomona yango mpa ya Héritier Watanabe. Nasepela na phrase moko akomaki na ndule na akomaki Werrason: "Voilà l'enfant que tu as formé." Ocomprendre? C'est-à-dire que tala sikoyo, donc mwana oyo, mwana aye na makambo ya Werrason na minute oyo eza Héritier. Et moi en tout cas, je l'ai toujours dit dans mes émissions passées, c'est que soki bakombata bakanga mikili te, mais Héritier atambola basale wana nyonso, Olympia, Zénith, Bercy, omoni salle to oyo bamusicien tu babete ya minene na poto. Soki kombata te, mais Héritier atambola basala wana nyonso. Et puis alinga bando osala baplein, parce que na Kinshasa a peut-être bato ebele bayebaka te. Des fois bato bakomela biso na bawhatsapp: "O oh, bino, album bango Héritier ebeti wapi? Ale eloko yango Héritier, Héritier te." Na Kinshasa, bandeko, nayebisa bino lelo vérité oyo eza tribunal. Toza na bamusicien oyo badrainaka foule facilement. Nabi bien, bamusicien oyo badrainaka foule, oyo bayebi ke soki atie libaya na Kinshasa, partout akotya awa, bato baoya, eza Fally, Héritier, Koffi, JB Mpiana. En tout cas wana nalobi makambo oyo, même mbuta, même bato awa naobeta masolo ya fanatisme te, naobeta masolo ya batendance ya bato te, baya kotakisaka biso bato ya bato te. Naoloba réalité mpo ngai nakendaka bandule des fois. Ocomprendre? Bato oyo balaka soki atie libaya, bato bayaka facilement. Eza natie te ke le premier, le deux te, natangi nombre, nabi te ke le premier Fally te. Natie quatre musiciens na mboka na biso, eza Fally, Héritier, JB na Koffi Olomide. Oyo ata tie libaya na ville, bato baoya plein. Ata tie libaya na cité, bato baoya plein. Ata tie libaya wapi, bato bayaka facilement, parce que baza na fan base na bango ya makasi awa na Kinshasa. Ozo comprendre? Donc na Kinshasa awa, soki Héritier Watanabe abi asigné Stade des Martyrs wana, en tout cas bosala keba. Ah, mais eza mpe risque version. Eh, mais l'homme se mesure devant les épreuves. Bato akosangisa baartiste musicien na biso mpe basalaka succès ebele, Martyr emela bango. Papa, l'homme se mesure devant les épreuves. Héritier Watanabe, bato ebele bandima ete otondisa Fikine wana. Bato ebele bandima ete Héritier otondisa Fikine. Tozala sincère, en dehors ya bacaméra, biso tu toyaki na mwa koyimayima: Est ce que Héritier, est ce que Héritier?" Mais mutu tu akangaki mbanga ne jour wana nde tomonaki mambo elekanaki jour wana. Donc cela veut dire que mpo na nga kutu, Héritier na propose avant même Stade des Martyrs, alongola no nionga shark po shark onire ekoma mpe onire mwa Watanabe. Soki otalanga to staff no etalanga, bolongola nanu ata na bebandelika ya banawa, ata bebandela banawa mwena baévénement eza ebele, bale 14 février, bale 8 mars eza, c'est-à-dire babiloko moko ya bongo. Balongola nanu mpena nionga shark club, après tobinana po eloko mbutu alobi, c'est vrai. Pour le moment, yake deux artistes à part baotala libanda oyo basignaka charge mpe batondisaka, yake Fally et Moïse Mbiye, alors que bamusicien baza ebele na Kinshasa awa. En tout cas Wata, longo wana niongo ya charge club wana, parce que moi je pense que tu le peux, po tomonaka bandule na yo. Po bato bakendaka baconcert, ezalaka babilongi wana, omona kaka ayaki awa, ayaki, ayaki awa. Donc en tout cas, na ndenge ya makambo boye mpena, ya makambo mpena boye, en tout cas Héritier, mpo na nga, hein, c'est-à-dire comme ndenge ndenge kaka komona eza Héritier, te, comme ndenge nde eza Héritier, c'est-à-dire eza mpe héritier ya makambo awera. Donc on ne peut, moi en tout cas, je lui souhaite bonne chance. Et puis nde bolobi wana o eza pressé, pressé par rapport ya nini, par rapport ya nani? Question kaka na otuna nde bobi o omosala makambo yango ndenge pressé, pressé, pressé yango par rapport à nani et puis par rapport ya nini? Peut-être baninga. Il a des albums. Carrière na bango. Il a des albums sur le marché. Oyo ya ye Héritier oyo tobeta masolo, eza Héritier ya ba nakosi te, eza vérité, nalingi ye, ocomprendre? Tobeta Héritier ya de album ya oyo asali te, tobayi na kuna ti tala no parcours neno na maison, mais Héritier akata vocal te, akata nzembo te, ozo comprendre? Akata vocal te, akata mpe nzembo te na maison mère ti abima maison mère. Siko abimi mpe boasala makambo, osenti que il est présent. Donc pour moi, en tout cas, il mérite de jouer na stade de Martyr, il mérite. D'ailleurs, moi je dis que Héritier aza na retard na carrière na ye neti na ndenge balibanda à cause ya bandeko na so akombata musique, parce que Héritier lelo fala beta bazénith, baolympia wana, tout basale wana, tout fala konie konie wana. Niveau oyo aza nango lelo, eloko ekoma osala ndenge mwa déséquilibre eza mpo combattant ya boyeba su te Héritier ngo. Mais moi je sais que le mec aza fort. Aza mpe na devoir moko, faut asala nano effort bayebe na Afrique. Devoir moko wana ono yango, parce que Héritier na Afrique bayebi eka, je crois, na ba quelque deux trois pays oyo producteur naza aza d'origine, et puis moi deux trois mboka. Mais en tout cas, il doit être connu en Afrique. Ça, c'est un défi encore une fois. Nalingaki nga na ya wana, c'est-à-dire nazalaki nao na mbuta précédé nga kaka, c'est-à-dire que sur le plan communautaire, je dis bien sur le plan communautaire ya biso bacongolais, Héritier est fort, mais sur le plan ya Afrique continental. Sur le plan continental, Héritier a encore un grand travail à faire. Il n'est pas connu, tous à sincère. Parce que tout le monde le sincère, mais il n'est pas connu. Il n'est pas connu parce que totambolaka na bapays ya baafrique, omona otuni musicien, otuni musicien, mais ntango otuni Héritier, les gens ont vraiment du mal ya koyeba. Donc Héritier eza défi atikali nango, atikali na défi ya koyeba na sikoyo na niveau ya Afrique. Et je pense que eloko mosusu koyebisa ye na Afrique te eza mosala na ye na producteur na ye. Donc eloko mpena atikali nango ya makasi yango wana, parce que so otali basorti nde na Afrique, ezozala nanu, eza nano na mwa problème. Donc défi atikali nango yango wana ya Afrique, mais côté communauté, en tout cas Héritier, il est dans le bon. Voilà. Voilà, je pense que na numéro eroya ya tribunal, tobeka kosala analyse générale ya musique na biso ya Congo. Bon, bilan kaka, bilan ya année, voilà. Nayebi te, mbuta Likasu, tonager déjà vers la fin émission na biso, mot de la fin puis quelques personnes. En tout cas, mpona mot de la fin, botenir biso rigueur te, tozopousse culture e tokolemba te. Nayebi ke bato ebele baza na biso elongo, tozopousse culture ensemble. Boyaka kaka nde boyaka na bamessage na bawhatsapp, mwa baréflexion wana esalaka biso bien, mwa bafil d'idée, tout ça vraiment ça contribue na tribunal. Et je napesi bonne année na nga na boss Tangi Brice Lulendo. Boss, le boss Tangi, Tangi Brice Lulendo, bonne année mon vieux, ouais. En tout cas bonne année oyo toliaki bien, merci ve. Le seul Congolais ami de Bill Gates, motema mafefe fanzu vesa bwakaka bacontener, mais abwaki vera moto. En tout cas ve nanga Jean David Kiambote, babonne année. Mokonzi ya Coca-Cola, Placide Ebio, le boss Placide Ebio, restaurant business class VIP na Molenbeek na Belgique, bonne année et puis mes condoléances ndenge toyolela VDF kuna. En tout cas eza likambo ekweli famille, toza na choix te. Ve nanga Claude Tembe, monument poto na Louvière, bonne année na yo. Le boss Bijou Pirate Ouragan, bonne année na yo boss. En tout cas, et puis bosomba, botinda bacommande comme il faut ndenge ezalaka kaka na www.centralwenze.com wana. Soki obengi na plus 1 603 26 11 871, ozwi Brenda Lakuta, osali commande na yo, biloko ekoyelo na ndako awa, afin koyela bandeko na yo, parce que bino bato ya diaspora nde bosalaka commande. Et puis Judith Wumba compressor, un coup, un coup, un coup, lobi nasepelaki, tovandaki ti 1 heure du matin. Clarisse Tanga Moyembi, motema Gilenga Ntsebe, bonne année. Coco Arafat Makizembe, le phénomène bizarre, bonne année na yo en tout cas depuis Londres. Et puis boss Robert Mukoka 277. Pour finir, le président Pichun Chassa, boutique solution na Lualaba. Et puis tous pepele ya Betolo Motema Maé Mili Nzemba. Ba bonne année na bino na maman. Merci, merci, merci Kerit. Blaise et Sissa Mabele peut-être pour finir. Merci. Non, nga kaka nde mbuta alobi nga abetaka masolo ya bacontener donc euh, bandeko ebele baza libanda aza na mposa asomba voiture na ye esomama na dubai mpo ye ata mosusu na kinshasa to elande place ye alingi alanda ye. En tout cas, nous sommes euh, mieux placés. Bobenga na 089 769 80 55. En tout cas, affaire osalama bien, même bamatériel ya construction, bato baotonga bandako awa, oza ozotonga mwa immeuble na yo, flat na yo, oza bezosomba biloko kuna, osala conteneur momba ya chantier na yo, contacte biso. Et puis bamatériel tout boza nango besoin, en tout cas bobenga biso. Vincent personnellement, ngai nde motu na kokende kosala yango. En tout cas osala bien, merci. Voilà, merci à Tabita Tende, merci Et puis, aussi. Pardon, Kerit. Otala mpena nga mpena na souligner mpena na marqueur rouge. Vincent aza sérieux moko lokwa diplôme. Soko bomi sérieux, olali nzala. Ozala honnête, ezali esungaka la vie. Voilà, merci aussi à Kalo Boutique Pomba ya Swag Charge ya Mboka. Un grand merci à ya Laurent Sokoko, ya Laurent Sokoko na Irlande, wana motema maman Chantal. Merci aussi à mon ami Megra Mangwana, les banquiers, sans oublier à notre président de l'île, Joe Beni. Merci aussi à Diogo Oscar Maritou, millionnaire en culotte. Merci l'équipe technique et à la voix du peuple Mobimba. Tomonani bongo au prochain numéro.